Dans 10 minutes. Hein. Merci beaucoup. Eza euh, frère wana ayaki mpona mambo ya clavier. Azoya. Okojo sikoyo biso tokojo yango. Atako aleki biso ya te tokojo yango biso moko. Tosalaka awa ba répétition na biso esiko. Euh, Sœur Germain, il faut vraiment tolenda na ba prière. Tu vois, oui. Moment eza ce moment est bien te, il faut kolenda na prière. Oui. Ah. Eza bon papa. Et puis bande ko intercession faut solana ba. Hein? Faut solana ba. Tata akomela boboni aya kozwa mbongo na ye tokɔta awa tosala mosala na biso. Zala kasi wana benga. Benga ye suka numero na ye. Soki topesa nga telefone na benga. Bonjour, bonjour. Ah, bonjour. Yeyo. Eh. Boni. Bien papa. Boni papa. Eh papa, owumisi biso awa. Olobi? Owumisi biso awa. Na banda omela nanu ti. Ah. Eh, nga so moto ayo olukanga na bimaka te esa na sukula. Papa chéri, hein? Na bandaka nanu na sukuli, na koti toilette, na subi na déjeuner. Ouais, après bomona. Hmm. Bon, papa. Olingi okata neno mpo biso tokobanda ba répétition na biso lobi. Yango tozali kozela. Bobanda répétition lobi. Eh, tobanda. Excusez papa. Aza quartier. Olobi? Aza quartier. Mpo na moni ye aza kovimba vimba. Monsieur, un peu de respect hein, à mosala nzambe. Euh, en fait papa biso fallait tobanda déjà ba losambo na butu ya lelo mais on a moni euh, tokoki kobanda lobi lobi ekosimba bino boza na combien de séance ya losambo non non papa biso eza mambo ya séance te tolingi tozwa esika ekoma église ezala te ke place moko tondo tika tokendaka te eza pene église e bato mosusu bango fana permanence je pense donc wana donc chaque jour vraiment et surtout mpona nkolo bible elobi na biso prier sans cesse ah. donc je pense eza chaque jour kasi bible ekosaka bino prier sans cesse oh papa bible ekokosa te eh. wana eza maloba nzambe so bon bobanda opesa combien euh, omoni nzambe alobi biso nyonso tosala eza kaka te soki nazoteya nde naza mosali ata bino baoyo bozopesa to bino bato bozo encadre bozo papa natuni yo prix bobanda ofuta combien nzambe alobi bino nzambe kaka alobaka yoka si alobelaka biso te oh. en fait papa biso tokopesa yo 50 dollars chaque fin du mois chaque fin du mois mais en attendant bokangi lupangu semaine mobimba plein non obanda osala makambo nyonso oza nango mposa osala bafete osala eza problème te papa bino boza na combien de semaine eh, bon biso toza na séance obe misato na semaine hmm. ya barépétition hmm. mais na pokwa nyonso tosalaka mwa batour esika eh. batour ndenge ke maneke toyi na pokwa boye ah, bon, eh, donc trois séances eh, donc bodefilaka eh, bongo kasi moto azala awa te bobanda ofuta combien biso 150 te 150 200 nini dollar euh, papa mbongo ezalaka fruit ya mabe yango eteka jésus frère obandaki kaka kala banda oyaki nasala bamaîtrise ebele parce que nauti ngomba tokanda opesa 50 papa donc yo mpena oza njunju oyebi ka ndenge yo moko ozoyoka deja yo sengati bandotelema omata ta te papa oyo eza makambo ya nzambe oyo eza makambo ya mokili makambo pamba pamba na mama makambo ya nzambe bozosala yango na balobi nyonso ya mokili ekoleka ya nzambe nde ekotikala ah. liloba nzambe ekotikala ah. papa nyonso oyebi combien de milimo ekobonga na kati ya lopango oyo epo na yo moko molimo nini okuti ebeba te natuni yo molimo nini okuti ebeba botika kobayeka papa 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 toyokana na mokuse eloba na mwana oza quartier oyo ozomonana soki ofuti nga te obanda obetanga na mokuse na ndimi bango bongo bata satana satana nano asala motu te na nzambe alola akojuge bino papa certes totelema tokende bino na bango nzambe alola kojuge mon dieu perdu mon temps mpona koya awa epuis oza robo oni bino na bino kokanisaka bato ya nzambe baka makasi nzambe akojuge bino ajuge mpe yo moko yo ozoya nano na lupango intimide ngo ovimbisi bapati na obanga te ndenge ozoyebana te Merci beaucoup, papa. Yo, tu m'as dit oh, naye maneki naye yo maneki nazotala nazotala oh, ozotala ndenge mabaa eh, jonga boye kangama na amerika eloko esali natala mpena ndenge bana basi balati. Nakoka yango te. Basepelisi yo. Kosana boye. Jonga mobeme. Mama, yo telema. Telema jonga jonga kiti wana te yango kuna. Maneke ezalaka na lolendo moko boye. Mapeka ya maneke ezalaka boye te. Ope boye. Bon ye kuna mpe maneke. Bon, ye nayebi te lokola ye lelo. Tala oyebi ye soki aza maneke. Akobima lokola maneke akufaki sikoyo akufi na mai. Bozwi ebembele nde boye otya atala baninga. Bon, kimia ezala. Papa, mama yo yo telema. Longola no talon, toza deja molai. Papa, omoni sika makambo oyo tofuta mbongo. Kerim bisa. Chief, alongwa kaka awa te. Ozosala ngai, okei, ojongi. Natala ndenge nini boza koevolue. Boyoka. Bozoyoka. Papa, yo mama yo tozobanda. Oleki oleki boye, ojongi boye, ofandi na yo. Nakokotekaka na motu ndenge nafandi awa. Tokei. Tobandi. Coach, alors ba chaussette nde ezomona na nsima, ba chaussette. Eh. Jonga. Otamboli na malamu. Kasi otambola lokola mbisi na mai te. Maneke azalaka boye. Soki oza mwasi bapeka na yo toboyi te ezalaka boye kasi okosala lolendo. Ozomona? Bato bakotala yo bakolula yo. Boye te lokola mbisi akobeba na mai akotema na mai te. Coach, coach, chaque maneke faut atia mapeka lokola bato ya asthme. Yango wana. Papa. Papa azo déranger. Papa, telema. Oyo lokola Robino Mundibu. Oyebi ngai ngai namonaki lokola nani? Nani? Oyebi ya tere oyo asala film oyo ya nini oyo akimaka na zamba boye. Eh, komona ye nini? Oyo abundaka abundaka nani? Eh, oza lokola moto asalaka film apocalypse. Ndenge moko na yo. Eh, papa, okei ojongi. Ai, tokei. Oyo kutu malamu mwana mwasi. Na nsima papa na boye. Ozozonga arrière lokola motuka boye. Tobeteli ye maboko. Manaka defilaka nde boye. Okomona moto akei me lokola akofete me fete te. Aningani. Tani nano bato boye ti azongisi lokolo na ye nsima nsima baluki. Basalaka nde bongo. Papa, courage, lelo na compte yo 5. Vanda na yo. Mais atie mapeka bien te. Yo oyimaka bato vanda nye. Vanda nye awa. Oyo pede. Yo telema. Oyo pede. Comment est FDT? Yinki la FDT. Fede mouche boye. Kerline. Kerline. Ah. Kerline. Bon, Kerline. Okokende boye ndenge balingi basala. Siko otya boye minu na eza milai lokola bapuku ya tine. Papa. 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 Te ndenge azotya yango boye ye azokanisa yango fier. Oza siko kotungisa mosala na ngai. Limbisa ngai pardon. Natiki. Tokei. Bolingi kokorige. Peda libumu monene boye. Eloko yo mbimiso kaka pede mabele. Tobeteli ye Apart maboko. mabele nini? Ofandi. Mama yo telema. Yaka. Bon yo maneke olati elamba na miziki boja mwasi ya ba musicien. Bon. Mama. Kei ojongi ndenge balingi basali. Tokei. Dendaka pe. Koma na suka. Sia. Babi dendo jo balon kuna nani akomona nkuna. Bino nyonso bozotya ba chaussette na se ya robe kwani. Bon. Tobeteli ye maboko. Merci, ofandi. Tala. Tala oyo. Maviokele, papa na ngai, tosali yo nini papa na ngai? Papa. Nalingi na encourager ye. Mosala okoderange biso. Hein? Ah. Ezala na classe ku baboyaka dérangement, mais dérangement ezala. Nazokamwa ozondima yango te. Bon papa, yo ye lelo. Eh, telema. Oyo azopompe mabundi boye enga nzambe oyo akokufila awa. Otandi mabele yango sa soutien kaka fier. Bon. Okosala pa lokola ye moto aleki ya sika nata nano mayele nini oza nano bo tokobakisa likolo mayele na yo tambola nini na vie na yo oyekola nini papa papa tala oyo azobaka oyo aza na mwa baintimidation oyo aye lelo ame tobeteli nini maboko. na idée po tozwa ye po ntango akowumela mabayele okobakisa. Mais coach, ye aleki ye. Ye kuna aleki ye. Wana ngai moto nakoyeba yo te. Papa, telema. Papa. Papa, telema na. Na raisonné pauvre Yokozuna. Tozoko décider na Japon. Azo sala na Japon? Na Yokozuna. Eh, yango nakona libuno mabe. Telema, telema, telema. Telema. Yango oyo mwana mengu mengu ozaka na matadi. Eh, ndenge na ba. Eleki na basi azemi. Bon, papa. Oyo na defile kubucenga biloko olia te po bukupanjane. Kiyi. Ojo mais na kobanga libumu na yo. Eza ya naturel. Obota deja? Nabota bana na te. Oki basi te? Oyo te. Oyo ata monganga obotyo na césarien. Ah, bon. Tambola kaka okei ojongi nano natala nano. Mais nayoka libumu no ekweya na nsima lupango na ngai te. So, eh, nsima lokola sakoshi balongoli bakali. Yo, papa. Chacun fait son métier. Ça, c'est mon job. Papa. Jonga kasi, jonga, jonga. Ameleka ikala. Na yo ke, jonga. Kende jonga sika. Ah, faut respecter les principes des gens. Papa. Toi, ojonga ba, okanga ba, toi, yoko mibumia, toi, ojonga ba. Vana na yo, vana. Yo nde oza bongo, oza na frein malonga te. Ntango mibeti kaka solani ebimi. Bon. Fo babongisa frein. Bon, namoni lelo tosuki awa. Natali ba niveau na bino, en tout cas mama bakisa, mama bakisa, papa ça va. Nalobi okomekanga mpe te. Te yo te. Na yo ata mokolo mosusu. Bolonga bopanzane. Toza répétition lobi na ntongo. Eh, lobi na pièce awa oyo sikoyo. Na ntongo. Lobi na ntongo. Aya lisusu, ya Eh, eh, osala te. Sikoyo papa liyanza. Eh? Est-ce que oyebi esika bosalaka deflo eza dalanie? Na monene ne wana effet ya kokende kozonga soki adibuka. Soki adibuka. Te akodibuka te. Ah non. Bon. Mpo na lelo tosuki awa. Touta lobi na 7h na ntongo, moto na moto azonga epai na bango. Boye lobi na 7h. Eh, lobi na 7h. Boye ata 8h mpo na sukola ko. Te, 7h. Bon, biso po toyaka efoka yo sukola. Yo. Mama na sonya yo. Citron. Yo mpe soki omoninga kaka kozolekaleka kwa. Ngambo ekwela ngai awa, tomelaka citron. Oh, t'as une naturel. Yo soki ozali shawarma mbele papier oyo bakangela yango ezalaka te. Nga vraiment nakopatama na nga mpe awa nafandi na nga alele. Oza na essence ya bien. Nazomona bino mibale lokola bana na bana, sikoyo yo okola na ndenge na yo, ye mpe na ndenge na ye. Na ngai te, na ngai te, ndakela biso. Batamu lokola kalesio ekoti mai. Chacun son travail. Ah, nunga kuna. Le grand Poizo. Omoni mokili oyo kopa na kopa. Solo. Eh, ngai nayeli yo ye boss producteur. Eh. Likapure. Oyoka bayemba ye na nzembo bayemba ye ye wana likapure. Na mpoto, azalaka na mpoto. Ye azalaka na mpoto na États-Unis. Ça va? Eh. Ok. Ministre ya Belgique. Belgique, ya Belgique. Ya Belgique. Sorry, sorry. Pasha ngai na gangile. Oyo makambo asala na Congo. Papa, zela na moto kosola. Andi, andi, andi. Bek, bek, ok. Ok, bek. Yo engrais. Ok, bek. Pasha ngai. Ya. Nalobi bek boma kitoko. Ya. Ok, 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 ok. Ok, ok. Ok. Non, non, c'est bon. Merci boss de boss. Ye DiCaprio azalaka na États-Unis na ba ya Félicien Yoko na ba MC Tchangala le Mbinga Zor. Sika le géant oyo bojo mona. Ye ye adjoint. Ye moto ya yambo ye ya mibale oyo babengaka Ye pa adjoint. wuti poto. Ah, excusez, famille, na complété kaka. Ah, papi, nga nauti précisément na Belgique. Oh, soki na Belgique ozalaka na jardin zoologie. Mais oui. Te, ye azala na jardin te. Bomona elongi oyo te, mbongo nde. Makambo. Pesa bala, ojwa bol. Opisi bala te? Ojwa te. Ye yo boto mona. Papa, papa, ngai nde mokolo agence oyo ngai. Sika makambo mpoto yango papa na ngai toke ndenge nini? Merci Mpoto yango. beaucoup. Ok, merci beaucoup. Ok. Bon. Omoni poto biso. Non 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 non. Nangi na lakisa moke parce que omoni poto ezali eloko oyo kosa boso be lokola ya basi oyo belo na bayelo ebima omoni oyo passeport. Deux personnes déjà nazokende kotika bango lelo na pokwa. Nga nasala yango. Ya beta bobetit. Nazomema bango lelo nga moko, tomatie na bango avion ti nake na dépose Otiki bango. Natiki bango. Nayo mpe ngako. Nga na donc nazokende, natiki bango, lobi nazongi. Kasi mema nga mpe ko, papa. Pardon? Passeport, oza na passeport? Nana kadele te. Te wana te. Kendaka poto, faut kenda wana passeport. Bongo bangulu bazalaka na passeport, bangulu? Obenge passeport. Ah, ngulu nyama bongo ozala sesa passeport esala. Oyo ozobeta boro ya ngulu. Sika papa, poto yango ya mboka nini? Bon, je crois toza tokende tokobeta na Belgique, je crois bokodefile na Belgique. Tolongi na Belgique, tokende na Suède. Na Suède tokei kuna na mboka ba Madongoma, la patron Fioti Ngoma. Tokolonga kuna, so tolongi kuna, tokende na Suisse. Kuna tomoni ba José de Londres et puis Dos Santos. Papa alingaka bilamba. Na Suisse? Oui, aza na Suisse, akozala wana, aza na défilé. Kasi mere fe mpe nakumwa pa bazala. Nakumwa papa, voilà, papa boza intéressé. Yango wana papa tutalamo bo tutalamo baki bakoma si na Londres. Yo. Ah, nini papa? Sika preso preso, omoni ntango bino bo yambo te bodefile wana, mwa misike ekobeta mpo ngai mpe bosa alobaki ngai mpe nazo diete, ngai nazokende mpo ngai nabinaka mpe te. Ngai bakomema ngai mpo ngai nazala na piste mpe misike ekobeta ya beta ba. Papa, soki sika moto mosusu alingaki lokola akotala. Ngulu. Neti ngulu. Surtout bino ndenge mpe mpo namonaki, natalaki, namonaki bozangisi moto moko, ekozala bien kutu soki papa ozala intéressé. Ah ok, soki papa ozala intéressé, ozala bien. Namoni voyage bino bosala eloko te, ngambo na komema bino, mais condition ezali, omoni eloko nyonso esengaka assurance ezala soki bokokima te. Bonga na age nanga papa, na poto na okima nakende osala ndenge nde kaka ba Son Excellence akoma ngala de Dirble na mwasi na ye mama Chantal balobaka poto eza pasi, poto kau nga kawango na kobetela age oyo papa bokobumaka na malili. Donc merci beaucoup papa, c'est que tokotisa dossier na yo. Ok, oboza na passeport? Te, na na carte de lecteur. Il faut passeport. Bon, je crois soki papa azali normal, lokola totika na so mpe na mikolo ya kotanga, soki papa ozala prêt, papa lokola oza na passeport te, nga mona osala passeport na osala makambo nyonso, mais ngai faut nazala assuré. Il faut bosimbisa eloko na bino nyonso parce que nalingi bino nyonso, faut bosimbisa non motuka te parce que sikoyo ngai awa papa mwana te, nakosimbiso ata mwana soki tozongi nazwi mwana nga mwana te, mwasi te, awa nakosimbiso nini? Nakosimbiso. Omoni, mondele alingaka mingi livret parcellaire, alingaka kosimbisi ye buka lopango mpo mondele azala sila ayebake bokima te na poto, parce que ebele bazokima papa, ebele na baage no bazokima. Ah oui, bazokima, tomemi. Soki bokosimbisa, parce que moto nyonso faut asimbisa livret parcellaire na ye, buka lopango, buka lopango. Ide bamission na bino, bango nyonso na bapesi babuka ngo. Biso todefilaka, toza bamaneke, todefilaka bamaneke, badefilaka defilaka wana parce kaka mokolo ndenge obongisi mokolo tokolonga mokolo nini? Tolonga jeudi ko. Bapesi na yano. Toyeba na ye na mokolo po topesapesa biloko te. Nayebi ya tolongwa jeudi ko mpo naza na niongo na église, ifai nafuta ngo jeudi, soki na mikende na ofuta ngo te na catholique naye communion ya niongo. Bon bon papa, ngai nazokende kopesa obuka lopango ya papa na ngai, lopango na ngai. Sika nayebi te papa, yo soki lopango okopesa. Nga ko libuku na kokota kaka na bimisi na pesi, nga eza eloko ya pasi te. Bato babuku. Ngai mpe nakende kobuka lopango na ngai nano. Nayebi petit. Omoni mpoto, omoni mpoto na miso na yo, opisa buku na yo. Nga ndeko, ndeko ozomemanga poto, bokomemanga po esika nyonso piscine eza na kobandoki otala kaka bana mindele oyo basi ndenge bazosukula na kodepresse te. Nafandi wa Eza gratuit. Eza gratuit. Gratuit. Nga babuminga. Tokende papa zwa. Buku oya. Lekisa mokonzi, lekisa. Yo olandela ngani? Kotutana na mokonzi te. Ndeko nazotala boyobi nazoyima. Ozomona nini papa, ozomona nini? Munoko na yo ezobangisa ngai. Ah, mbanga na nga. Tala, ondire batente moko totala na badessin anime, balobaka kaka, bazalaka bababa. Bose yoleka. Tala minoko. Bele kota na paya, tika lwalo jo lwaza. Bosi nazwa. Jo lwaza. Nazwa buku. Tika balwaza. Bonjour papa. Bonjour. Bonjour. Bon. Lelo bakorepete te, baza na badémarche. Wana besoin su bato barepetaka. Bonjour. Bonjour. Omoni nde nazwaki idée awa, lokwa place wana mai ya mbula ekokokota, tobakisi mwa partie ya batole, comprendre? Mais nakanga moyibi oyo, soki totie batolo moyeke esimba te. Te, esimba, eza na problème te. Mama. Papa. Problème. Tozwi mpe deya sentinelle. Mais ndeti bacaro deja ebebi. Ozwa change bacaro. Tiko oyo kolungola yango. Na ndeni deya tozwi sentinelle mosusu, donc yo nde ozala na bifunda taokotika babifunda. Libéré de lupango. Il faut bolongola bakifunda wana, deya tozwi sentinelle mosusu awa. Nazo comprendre bino te, nazomona bino kaka boye désordre, bozosala makambo nini bozoluka? Toye par rapport mama lopango, topesa bino 3 mois, tomoni ke 3 mois eleki, yango toye comme ça tobanda osalisa bamisala. Toyokana na bino nano. Lupango yango bozoloba, boyebi kolo lupango? Okoyebi biso. Biso bakolo lupango. Ozwa mbata ya mama. Ngai ozwa mbata soki nyesokolo lupango. Bino boye bobandi oloba ba n'importe quoi, ndenge nini? Papa, motuna ezosala. Yo nde motu ezosala te. Parce que tomoni biso boye tosala aventure. Boti bomoni ngai na ofanda, naza sentinelle. Mais oui, oui, oui. Wa mokolo se. Mama, babere rouge banda sera mobutu, nalingaka bino te. Oyeba bobotulanga mbongo na papa. Afingi monyere na wana olati. Papa, oza impoli boye po ani? Petit, bino nde bakolo lupango. Bozosomba ebele, mosala banda mbala moko. Mosala banda lupango ya tata to ya mama na ye. Sikoyo nini ezolakisaka ebuka lupango oyo ya bino? Toana décharge wana. Acte de vente. Natali déjà toilette, mais moyen te. Salité. Ou peut-être ye mosusu ndenge oza boye ozocomprendre eloko te. Ti sikoyo acte de vente yango topesa bino 3 mois bolibere palais, tomoni ke papa bomema nga toyokana te. Nga nde otikelanga tala. Ti bozomona nga, nga nde kolo lupango. Ti bozoloba ba acte de vente, nazomona lokola bozoyela nga trouble. Trois mois na acte de vente, nani apesi bino yango? Papa, nde sozo comprendre te, peut-être mpo na age na yo, nayebi te. Soki baleki na yo, soki bana na yo baye kosimbisa biso buka lopango, basimbisa biso buka lopango, todefisa bango montant moko ebele. Omoni ke bamikolo eleki, bana ebele boye bozongisi mbongo te, nini te. Yango wana lelo toye korécupérer lopango. Baleki na nga bazalaki. Toyebi te soki baleki na yo, soki bana na yo, soki eza, toyebi bango te. Po toye na malembe, tomoni ozo comprendre te, comme ça tosala oyo. Mais nga na colonel, ye aza teti. Omoni Tobimisa papa. bino kambala moko boye. Biso tokutaki ete Buyoka. Tosololaka nao te po. Comme ça benga na benga babisa bango na makasi kasi. Tala yaya. Te. Nga te. Papa, lupango mambo ya ye ezate lupango. Allo, allo, allo. Nalobi yaya, kobenga nanu te. Papa, kobenga te mpona nini? Yoka. Oui, compliqué makambo ya lupango wana, nayebisaki yo wana. Eza tokuti. Mama alingi. Nayebi oza soda, tikala na makambo basoda. Basoda bazoya, c'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Yaya, kumbo eza likolo awa, maviokele foto wana eza ngai. Sikoyo ngai nazokamwa, nani atekeli bino lupango? Ezokwaki libanda. Papa Lianza na mwana na ye Dibali. Boyebi esika bazalaka? Biso toyeba ndeni. Mama, bakosi ngai, bayawake bamaneke barepetaka okope ya poto, napesa bango buku ya lupango mpo nakima te. Banda wana mpe namonaka bango te. Ena problème te boke okuta. Bosala ngo bosala batie na bino bino na bino biso to bato Déjà baza nzela yo mona biso Lekobima wa mokolo nasimola Leka Sia, bomonaka mwana moke mpo bokosha. Leka obima. Sia, yo na ofino nini oyo na ofino?